na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo ngonga na biso ekoki oyo to yaka koyoka kanini tata nzambe abongisili biso na mukola ya lelo si lwata bi bungasi na muki mwana kya Tata Molimo Santo, Tokotanga na Psaume 1 de 1 à 3. Etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Bomengo ya solo. Esengo na moto oyo andimaka toli ya batu ya mabete. Alandaka nzela ya batu ya masumu te. Pe asanganaka te na batu oyo batyolaka Nzambe. Kasinde alingaka mibeko ya Yawe pe akanisaka yango butu moyi. Makambu nyonso oyo asalaka alongaka yango. Azali lokola nzete oyo bakona pene pene ya mayi. Yango ebotaka mbuma na eleko na yango. Pe makasa na yango ekaukaka te. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo toleki na to ya bayembe. Batu bakalama se ya mayi.
Nambu
Tata mwana pe tata moli mosantu nde tokozwa susu ba biblia na biso na mbala oyo tokotanga na mibeko zomi tokozwa ngo na Exode chapitre 20 verset 1 si na 17 etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata moli mosantu nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde mutu na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na boumbu. Kokumisa banzambe mususu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te pona kokumisa yango. Ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo. Awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te. Pe kokumisa yango te. Pamba te ngai yawe nzambe na yo, nazali nzambe moko ya zuwa. Batu oyo bayinaka ngai,
na pesa kabango etumbu na bana na bango bakoko na bango pe na bana ya bakoko na bango kasi batu oyo balinga kangai pe batosa kamibeko na ngai na sala kabango bolamu na bana na bango nyoso oyo bayaka sima kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te ponga yawe na pesaka etumbu na mutu nyoso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyoso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema yangai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala musala moko te ezala yo moko ezala bana oyo ba ezala bana na yo ya mibali to ya basi ezala baumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale pe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabenisa mokolo ya kopema pe nakomisa yango mokolo ya bosanto tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo koboma moto te kotambola te na mwasi to na mobali ya bato koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to punda na ye ezala ata nini nakomba tata mwana pe tata molimo santo toleki susu na deuxième tour ya bayembi kimia na yo toko senga pesa biso kimia na yo kimia na yo toko senga pesa biso kimia na yo kimia na yo toko senga pesa biso kimia na yo kimia na yo toko senga pesa biso kimia na yo tojali kati na yo ekolo lobi kona biso ejali senga tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ngonga oyo tokosalaka mabondeli na ntina ya pasi ya mokili pasi ya banzoto mingi ya solo tozwi makasi tata nzambe apesi biso mpema tolalaki na butu tolamoki ya solo kolala kolamuka ekezalaka btide te ezali mawa ya tata nzambe biso bapesi biso programe chaque dimanche
pona kosambela na bai oyo baza na bambeto pito Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tango nde toko bakisa mikanda mibale lisusu toko tanga liboso na mukanda ya Genèse chapitre 6 toko zwana verset 8-22 nde toko suka na mukanda ya Amos chapitre 3 toko swakaka verset moko ya 2 toko tanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo Noé moto malamu mutwa mukanda Bobele Noé mutu azalaki kosepelisa Yawe. Mabota ya Noé yango oyo. Noé azalaki mutu malamu pe ya bosembo nakati ya batu ya tangu wana. Azalaki kotosa Nzambe. Abotaki bana misatu ya mibali. Sem, Kam na Yafet. Kasi mokili ekomaki mobulu na miso ya Nzambe. Bipai nyoso se bitumba. Nzambe atalaki mokili pe amonaki ete batu nyoso bazalaki batu mabe. Bongo alobi na Noé. Nasi nakani kosilisa batu nyoso. Nakoboma bango nyoso. Pambate mokili ekomi mobulu. Bipai nyoso se bitumba. Sala masua moko na mabaya oyo ekoki kokota maite. Kabola yango na biteni biteni. Pe pakola yango goudron na libanda pe na kati. Tala ndenge okosala masua yango. Molaina yango ekozala ya metre 150. Monene na yango ba metre 20 na mitano. Donc 25. Pe molai na yango banda na se ti na likolo ba metre 10 na mitano. 15.
Okozi payango na likolo pe longwa likolo ti na mopanzi ya masuwa. Okotika ba centimetre tuku mitano. Donc 50 centimetre. Okosala pe porte moko na mopanzi ya masuwa. Okosala ba etage misatu na kati na yango. Pamba te na kotondisa mai na mokili pona koboma biloko nyonso oyo ezali na bomoi. Biloko nyonso ezali na mokili ekokufa. Kasi na kosala boyokani ngai na yo. Kota na masuwa yo na mwasi na yo, pe bana na yo ya mibali na basi na bango. Kamata banyama ya ndenge nyonso oyo ezali na bomoi. Mibale mibale, mobali na mwasi, po etikala na bomoi. Bandeke ya ndenge nyonso pe banyama ya ndenge nyonso, ya minene na ya mike. Mibale mibale, ezala esika moko na yo po ekufa te. Kamata biloko ya kolia ya ndenge nyonso, bomba yango po na yo pe po na banyama. Bongo Noe asala ki makambu nyonso oyo Nzambe atinda ki ye. Toleki na mukanda ya Amos. Etange liezali boye na kombo ya tata mwana pe tata mwende mosanga. Na kati ya mabota nyonso ya mokili mobimba, ngai naponaki kaka bino. Yango wana na kofutisa bino nyongo ya masumu nyonso oyo bosala ki. Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu sante. Amen. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu sante. Nzambe ya mawa lele zali mukola yenga. Ndenge wutu koyoka na mabondeli. Ezali mukolo oyo papa toyaka kokumisaka yo. Mukolo oyo toyaka na mikumba na biso kati na siko yo koyaka kotika mpo yo Nzambe papa biso solution. Papa ya solo to wutu bisika ndenge na ndenge. Na butu tulala ki yo ulambusi biso. Kula mga pena tongo obeti ngonga kati na mitema na biso na bolingo na yopo tele biso kati na sika oyu. Mogo na mogo papa akoti kati na siko ya ena bit ayoka ite nilubayo tatanza ambe. Pamba te yangote kwa bigisa biso mkola ya suka. Papa ngana ponemi na mkola lelo na zali mwasi na masumu. Soko tiki ngai kaka papa ekozala pasi. Bapa teno baye, bavandi pwete bayo kani lobe ya Nzambe bali ya bile ya molimo. Papa simoki mbangu kia ngani tele mana makolo na ngai, lobe na muno kona ngai. Mayo oyo ngana koloba na mkola leloyo, ehuto bele pae na yo. Kotika te mokwa bimafidi katine sika oyo. Milimo nyoso mabea distraso ya mwini satana ekele musika. Kimia noto sengi lipambo nyoza na katine sika oyo. Batela biso ndengeza yu mapebo lingu na yo ukombo na tata mwana pe tata mwolimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mwolimo santo. Ya solo ndengeza libo mesanu toko bandaka tujo na mukanda ya psom. To banzembo. Psom to yebi ezali banzembo oyo bana Israel bayembaka tangu babimaka na muumbu na mukile ya Egypt. Ya solo banzembo oyo ezali banzembo oyo ekomami yango toko tanga ka yango. Mesoko to sayeki na ba note na ngo to korepe ko yemba yango. Ndenge to yokipe ba korona biso yembi awa. Jetike yembi, dirijan yembi pe fliki e beteli biso mizik. Banzembo ya solo to yebi ezali banzembo ya ebele. Mususu ezali banzembo kukumi sanzambe. Mususu ezali banzembo ya kolela na mabondeli. Mususu ezali banzembo ya louange to kokumi sande na utiko loba. Ya solo na pamia banzembo psomo oyo totangi yango ezali psomo ya liboso. Tozali na 150 nzembo oyo bana Israel bayembaka. Na 150 nzembo wana nde batiaka yango na mutu ya roi David. Pamba te roi David nde ayembaka banzembo mingi koleka. Roi David ayembaka 73 nzembo. Oyo musu etikali eyembamaka na bikolo ebele nde 50 nzembo nde eyembamaka na bato oyo bayebaka te. Me ndenge toyebeli ete babaka 50 nzembo wana etikalaka eyembamaka ezalaka biso bamama toyembaka yango. Pamba te toyebi ete na ntango ya kala biso bamama tobandaki kotangama te. Pamba te wuta bandela mokili tobebisaka mingi.
Natina na yango na nzembo ya lelo toyembi ezali nzembo ya liboso oyo totangi pardon pope na koloba pe toyembi yango pamba te meba nzembo toyembaka ezalaka ya kokomama lokola tozana melodi nango yango te toyembaka yango oyo nde lokola tozali na melodi nango totoba note te yango nde tokotangaka yango lelo ya solo totangi psalm 1 Mukanda ya liboso ya banzembo. Kuna balobi na biso etezali bomengo ya solo. Kuna bayebisi biso ete esengo ezali na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabete. Oyo alandaka kaka nzela, alandaka nzela pardon ya bato ya masumu te. Pe asanganaka na bacholi te, asanganaka na bato mabete, asanganaka na bato bacholaka nzambe te. Ya solo tango tokotanga psomo oyo tokanza kaka mucholi nzambe azali to moto oyo asambelaka te oto mupakano te biso pe tozali amingi tobenga mandimi tozali pe bacholi ya tata nzambe tango tozali kosala makambo oyo tata nzambe azali kopekisa tozali pe bacholi tango ya solo tozali kosala mai oyo nzambe na biso papa simoki mbangu kyangani Azali ko senga te, azali ko tinda biso te, tozali bacholi. Tango tozali ko bude, makambu ya tata simoki mbangu kyangani, tozali bacholi. Tango tozali ko bude, batambu si ya tata simoki mbangu, tozali bacholi. Ko chola nzambe, ezana ndengi ebele. Kasi kuna na verse de ba ebisi biso ete. Kasi nde babato balingaka, mibeko ya tata nzambe, pe bakanisaka yango butu moi. Makamu na bango nyoso nzambe nzambe asalaka pe alongisaka bango bato ndenga na bazali lokola nzete oyo bakoni pene pene ya mai toyebi nzete oyo za pene pene ya mai ata moyo za makasi nzete wana ekobotaka pamba te toyebi ete nzete mai mtobotisaka yango donc ezali bato oyo batondisami na likambo ya tata simoki mbangu Oyo bako lingaka na bango bacholite, oyo bako kima repai mabe ezali. Oyo zalake susi na bango butu moi, baka anisete, lingombe tindi nini, lingombe sengi nini, to papa simoki mbango kyangani alobi nini. Makanisi na bango zalaka tujo na nkambe Yelusalemi, ke papa alobi nini. Batu andengwana, bazali, nzete oyo zali pembeni ya mai, oyo zwaka tango nyosu fresher, to yebi nzete, Ata na bandako mingi tozaka na ba fleur. So toza na fleur to tena ndako bozo ko tia ngo maite. Fleur wane ko kaukaka. So ki e kauki, suka nango biso ba mama na kati na ndako to yebi. Ah fleur ope sa nango se baby nango ezo derange. Suka nango to kozo nango to kubwa kango na poubelle. Ndeye biso ba tupe toza ndengwana. E sengeli toza la, nzete o ezali pembene ya mai. Neti ba fleur zaka na ndako na biso, tango tozo ko tia ngo mai. Mai wana ndezali liloba ya tata simoki mbangu. Mai wana ndezali susi ya lingomba. Mai wana ndezali susi ya paroisse. Mai wana ndezali susi ya musala ya engagement oyo ngana zwa na kati ya lingombo ya papa simoki mbangu. Susi na ngwezali ete na kosala nini pwete mkola suka na longa. Bato andengo wana tango bazali na makanisi. Ya bie ya kubongisa lingomba ya tata simoki mbangu. Keli ngombe kende liboso bazali bato bazali nzete za pembe na mai oyo zali kozwa tango nyoso tu vitamine nde toleki na biso pona ko humela te na psom tokei na exode ya solo mibeko na biso toyebi tokotanga kayango bisika nyoso biso bakimbangisi tokutami mobeko Tokotanga ka Exode chapitre 20 de 1 à 17. Tokoko le bape mibeko ango epesamaki na bana ya Israël pamba te na tango biso zalaka na biso te. Soko totali ezali histoire le kaka la kala. Toyebi koko na biso Abraham azalaki moto azalaki sembo liboso ya tata Nzambe. Na mukilio bato bazali sembo oyo bakotosa ka tata Nzambe bazali. Tokozwa neti tata Abraham Tokozwa pe neti papa Noa oto tangi na chapitre biso ya lelo ya mokolo lelo.
Papa Abraham ya solo toyebi tata na ye abandoko sambla banzambe ya likeko. Likambo o ya solo bana na biso to fungola matoi. Abraham azalaka na tata na ye. Tata chela. Tata wana abandoko sambla banzambe ya likeko. Me Abraham asepelaka na ngote. Amona ke taluka penza nzambe ya solo. Tangwa luka ka nzambe ya solo nde mungongwa nzambe. Ebimela ka yende. Nzambe alakisa ka ye. Ke ya solo ya zali nzambe ya kelali kolona se. Ya solo. Tata Abraham azaki molingami ya tata nzambe mingi. Soki tozongi na iswa pamba tena kukende mbango. Nzambe pe. Atantaka ina bandenge bele, me azalaka toujou kotosa. To confiance ya tata nzambe. Titra mate na biso mkola lelo yo confiance epa ya papa simo kimbango kiangani. Papa apesi biso confiance, biso to pese confiance. Me tata Abraham, tangu nzambe asenga kie atumbila embeka. Azo abanyama nyoso, akabula yango kat. Atumba mbeka pa ya tata nzambe, asolo atosaki. Azo aki banyama nyoso, akabula kindenge tata nzambe, asengela ki ya sala. Me yako mwona na itenandeke, na makanisi ya ye moko ya bomoto. Me ya sala ki angoteke, to pona kubudeli kambu ya tata nzambe. Amona kiete, oye zana ngo muke, na pesa kaka nzambe mbeka. Posoko nakabuli yango, tala kaka ndeke, na pesa nangaka amobimba. Or ke likambwana esepelisa ki tata nzambe te. Yangwana biso bandimi toke baka tango mususu na makambo toko salaka. To sali laka posa ya tata nzambe ndenge nzambe ya lingine yango. Toka kolaka te suti mibeko. Tango asala ki ndengwana nzambe asepela ki nangote nde alaka ki tata Abrahame te libota na yo eko kende bo umbu. Na mukile Egypte. Mesoko totali na bomo yo Abraham azalaki mutumoko azalaki ya kopambwama. Asalaka mingi ya kitoko epa ya tata nzambe. Azalaka mutu azalaka sembo liboso ya tata nzambe. Me likambo ya nzambe soki ebimi oto elobami ekokokisama kaka. Eko ratakate, likambo nzambe soki ebimi, ezala ya malamu, ezala ya mabe, soki nzambe lobili kambango, eko salama. Ya solo, toyebi, bana Israel bakotaka boumbu na mukile Egypte. Bakotaka 70 person, babimaka 600 mil. Ya solo, na 600 mil yoye babimaka, bakontaka biso ba mamate, bakontaka pe bana miketo babotamaka, bakontaka kabilenge ya bana ya mibali, apati ya 20 ati likolo. Toyebi soa, Moïse nde mutapona maka, pona kubimisa bango na mukila Egypte. Pona wakende mbango kuganyenta. Ya solo na bobimia bana Israel na Egypte, pamba te nzambe, apese ke bango nde mibeko oyo totangi mukanda ya Exode. Amona kete na mukilino bakota ka Egypte, bazoka makambu ya mabe. Ndenga abiso bata mukilipeto kopiak. Ndenga abiso to wuti Afrika, to wuti Afrika toye na mukili, oye Europe toyebi. Ba oyo ba lula ki pe bazalaki, ba oyo pe bazwaki ba maji bazalaki, ba oyo pe bazwaki ba kisi bazalaki. Alo, likambwana, esepese ki tata nzambe te. Nzambe ni yangwa pese ki bango mibeko oyo, di commandement. Nde apese ki bango mibeko, pwete, bako kotambula ndenge ye nzambe lingi. Pamba ta mwona ki tabimise ki bango na bohumbu, akota bango na mukile oye ilaka, mukile wane senge ki bakota bazala, properly bose ye nzambe. Pamba te nzambe za laki bule, alinga kete bana bango pe libota oya zoko kamba, baza la pe bule. Lelo yo mibeko pe epese mbiso pa ya biso ba kimbangisi. Papa simo kimbango kiangani to bengi ye nzambe molimo santo. Pose ya tata nzambe ya solo, biso pe to za la bule. Ndenge ya zali. Pamba te, ndenge lisese balobate mokati mbila, amati na tongo akwei, apesi na mayele oyo baye, tango biso komatanzita mbila wana, poto kwe ya te. Nde, bako tango la biso mibeko.
Kala bande kotanga kaka chapitre moko batangi sto verse moko batangi sili. Mais na 1985 nde papa ngenda le bete botanga yango mobimba ko banda na 1 ti na 17 pamba te moko na moko aye ba esika nini yako kosimba ka mibeko te poete akoka ko sale fo atika yangwana mibeko epesa melinga na yo mingi bakoleka liboso bate ya ebalo baka mingi mususu alobi mibeko ezali senti mususu alobi mibeko ezali soki nzela mususu alobi mibeko ezali kitalatala mususu alobi donki toko limbola ngo na ndenge nyonso ya solo tolobi mibeko epesa mili presque na mokili mobimba meme na kati na bandako na biso tozala mibeko ndako oyo ezanga mobeko ezali ndako ya kokufa. Toko mwona ome watana kati na ndako biso toza baboti. So kipo zana mwa changement ya parole. Tata na mama, boko sala neni, boko kota na shambo, boko angi porto, boko disikite kuna, po bana bayo kate. Pamba teza li mbeko. Bino so kipo baby si, ezali liwana pe ya mabe, ego zwa pipa ya bana. Bana pe komsi, boko beta li soloni banda, ah, tata na biso mabiso msala basala ya mwana baso na akami kolonios. Ah tata na biso mama mabiso msala basala abatonga rami kolonios. Ah tata na biso mama biso eloko wana ekotika laka. Okomona to mama na kati na ndako soko obanga katata te. Mwana pe tanga kobala enjo ba no banga tata te papa de zaleni wana amona kango epa ya mama. Yangwana biso nzamba ningi toza la symboli boso na ye. Akotika biso ndengana te azali kopekisa biso oya mabeto sala te. Oya malamu to sala. Posa ya tata simo kimbangu kanga ni asolete. Na paso oya monaka. Ayaka na mokili. Asali 30 na prison. Pamba tuna yu paso simo kimbangu kanga ni. Eza kaka yemo kaka papa simo kimbangu. Oya bota male 12/7/1887. Eza kaka yemo papa simo kimbangu kanga ni. Eza kaka yemo papa dengenda. Posa ni asolo 30 wana asala ki na prison. Eza lipona ngana yo tobika. Nzambe ayebiete ndenge nina koiko sala pongana yo tobika apesi biso condition likamonyo so amalamo ekozalaka na condition nango meme atango biso kende kimisala pato kende kosala ka bapesa ka biso condition bapesa ka biso pe mibeko meme bisika otovana bamboka oyo bapesa ka biso pe mibeko ndenge tokoiko zalela nako zo andakisa. Mutu oya sala kama be, soko toyebi ke mabe tozo ko sala, likamboza ya malamu, ozo sala likama be, omona ngoza malamu. Pourquoi ke mutu azala kama la lezi? Me mutu o sala likamba tatanza mbe, jamais azala kama la lezi. Azaka na kimia nyoso. Toko mwona kango ndakisa. Mingi, eza example nga na kumona ndena kuluba. Nako zo example mwoko tango na kendeke musala na tongo, to vandi bo na metro omona ba contrôler ba koti tango ba kokota wana to muto asoa fraude misu na ezala kama yele mayele atala ba koti po bakanga yete ba koti po bakanga yete soki ba contrôler ba koti muto na koma mba na koma la lese muso omona akopesa document muso omona akitimbangu so ba contrôler bazape ni omona balandie pe bakange batune document. Mais au yebe kan ke zami beko tango zoko matana metro il faut son batiquer au mon exemple ezande mo ko pena biso tatanza ambe atato zo bata maye o sali kamona nkuku o zoko sala mabe me yeba kan wa tato sala mo mabe o zoko banga donc ko banga wana ezala kate liso ya nzambe zali ko mona yo me mabe tindi na sala kaka mabe soki na yebi ke nzi liso ya tatanza ambe zali ko mona nga yangwana tatanza mbasa liko kebisa biso. Mikolo niyo so basa liko tangla biso mibeko. Biso awa shaki dimanche. Mote avazo wa chapitre wa bongisi. Ako bandali boso na psom. Ako tanga mibeko. Psom ako zo ane verso mususu. Me exode ezalakaka yango exode 20 de air 17. Yasolo mibeko oyo basa liko tangla biso. Yango ndeyo komisa biso na bukonja likolo. Soki toza liko batla mibeko te. Toza liko tosa mibeko te. Toza liko sala oyo posa na biso. Ataku tu shaki dimanche. To yaka na eglise mais so tozo batela mibeko atatanza mbete bokonza likolo to komona yango te ya solo tango e papa simo kimbangu kangani azolo bake tango e komi mukuse besika to wuti to yebi besika to zaliko kende to yebi te
Yangwana tango bazali kotanga biso mibeko tata mama moko na moko na munoko oya kotangla kana Biblia esengi ete asimba yango batela yango pamba te yango nde ekolongisa biso mukola suka tokomona bokonzi ya likolo toleki na biso na mukanda ya Genèse ya solo mukanda ya Genèse eza isra ya Noé toyebi mukanda oya Genèse mutakomaka yango Moïse. Mais tu as tout le Moïse a commencé à la jeunesse, il n'y a pas de temps à la Moïse n'a pas de botanité. Il y a solo, il y a un tatan zambé, il y a un tatan zambé, il y a un tatan zambé, il y a un molimo. Kuna totangi na mukanda ya jeunesse, histoire ya Noé. Toye bine bande le tatan zambé, ndenge asalaki mokili na ye. Asalaki likolona se, asali mai, asali likolona se, asali ebale, asali biloko nyonso, nakati na mokili. Mukolo ya poso nde, asalaki ngai na yo, moto, na lolenge na ye. Pamba ta mwona kete moto, esengeli paza na mokili, pote apresente tata nzambe. Ndenge tolobaka mutu nyonso na mokili, azali image ya tata nzambe. Satan ande akoswa kabiso, akotilisa kabiso. Me mutu nyo suna mukili, tatan zambe muta sala ye. Kolo yosuna tatan mwole mosang. Satan asala mutute. Kuna nzambe ayoki mawa, pamba te tango asala ki mukili na ye, alinga ki mukile zala, ndenge ye mupenza alinge laki. Me ayoko mwana te batu na mukili, bazale su kotosa te, bazale su kotambo na mbobangi ya nzambe te. Bandoko sala makamobo bango balingi, ndenge otosa na se antangu, ndenge otosa kana pero na se antangu. Konyina nepai, kokabwa nepai, makamba ndenge na ndenge, ebandeko bima na mokili. Alors, bitumba, makamba ndenge na ndenge, tatan zambe sepela ne kamba ngote. Alors, amona keke, batei batu, baboyi ko bongwana. Nzambe ko tala ete, na roboma mokili, na mai. Iswa oto tangi ya Noé. Me, ayoko mona ete, Noé, yenda zalaki mutuwa, zalaki sembo. Muto aboboto, muto malamu. Nzambe ayoko bikisa libota ya Noé. Me, apesa kiyo kondisyon. Ndenge na labi confiance. Ndenge papa si mungi mbanga labi te, to pesa yo confiance. So ki to pesa yo confiance, yo apesa bisopo confiance. Noé apesa ka confiance epa ya tata nzambe. Kaka na maloba kaka, akotake loba tata nzambe doutite. Nzambe alobi na tongela ye masuwa. Apesa ki kondisyon, ya masuwa oyo akotongela ye ndenge tokuti kotanga awa Noé asalaki nyonso tu testelema ndenge nzambe alobaki abakisaki eloko te alongolaki eloko te tango atongi masuwa esili iswa Noé za mulai nazwi kaka na katikati nakotonga masuwa me tango abandaki kotonga masuwa baobi bacholaka ye bazalaki nakozonga mwa moke nsima nakanisi biso lelo yo. Soki esika eza na mokaka vide tozo kati neti esika wana eza apa bana babetelaka bale balobi ete papa songolo mpe mama songolo na libota na yo nzambe papa te nzambe alobelaka bato a travers vision a travers pe ndoto a travers pe nini okomona pe boye nzambe ayeli yo vision ke nalingi esika wana otongela ngai masuwa masuwa ezala mulai eza na kondisio abona boye pamba te ntango mbula ekobeta mai ekoya ekota mai te. Na kasa biso mingi tozali ya bagimbo soko ta doute mais ma yango ko zala ndenge nini awe sike zali ezakute balete zali loko tena kino tonga masuwa ndenge wana nzambe pe mamso so ndike langai mais Noé akota ka doute tena likambo ya tata nzambe kaka ndenge balobela kana ye Noé atongi masuwa asali nyo so tu nzambe pesi yo kondiso ko tsaba nyama nyo so mibale mibale mwasi mbali mwasi mbali mwasi mbali libota na ye nyo so bokota na bana na yo, na mibali ya bana na yo bokota, tia provision na yo ya kolia. Suka na koto yako mona, tangu no wa sisa ki musala na ye wana, mvula ye betaki, to yemi mukilango, nzambe abomewa mukilango, na mai. Batu nyo suba kufaka, na suka batu batangu mbule banduko beta, bayoko beta, no we fongola porte, no wa bino fongola te, pasa te, nzambe, sa kangi masuwa na ye, akena fongola. Tata mama nazi iswa oya Noé ndenga ute koloba ezali kambo ya confiance na tata nzambe biso lelo yo papa simoki mbango kyangani
azali koloba na biso ete to pesa ye confiance. Ya solo tata mama soki na même atana vie na biso boya bomoto. Soki o pesi muto confiance na kanisi muto wana okoninga kuteme matama okoninga kuteme balo bele atama be. Pamba te oza sir na muto wana likamba koloba na yo. Nyoso koloba na yo okosala yango. Tomona rango awa na mokili. Soko zana confiance, selo yo. Même atama muto wana zo lobano azo memo nzela mabe, yo kozala kana confiance na ye. Pamba te ozana confiance na ye, selo yo. Biso lelo yo, papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe, oto bengi Nzambe Molimo Santo. Alobi, to pesa ye confiance. Soko pesi muto confiance, ozali sir na ye. Oko bebi sate. Pamba to ebi ete, muto nazo pesa, nazo pesa confiance. Donki, makambo nanga nyo sotu, eba nako kene malam. Pamba to oza sir na ye. Tozo waka exemple de tofana kana bandako, tozo na ba, miso za ba boti. Tozo na ba papa, tozo pe na bana. Nakati nandako, soki tata zali, oto biso bana na ba mama, toko pesa confiance mingi na tata. To ebete eya butu eya moyi enginda soke songa nini papa azali même kuta le kambo za ndenga nini to bike papa ko le kaliboso ya ko défendre pona nini toza na confiance na biso bomoto soko nzambe oyo asali biso oyo akeli biso na kati na mokili oyo papa Simon Kimbangu Kiangani ebongi ete toto saye to sala maye oyo azali ko tinda biso. Noé azalaki na confiance na tata Nzambe. Ayoko kaka mungongo wa pamba. Biso lelo papa Simon Kimbangu Kiangani. Azali ko teya biso. Azali ko loba na biso ndenge ni tokoza. Azali ko lakisa biso fason ni tokoyi ko zalela. Po ete to kota na bukonja likolo. Kasi, mingi tozali ko yoka, tozali ko lekisa. Me, tangu papa Simon Kimbangu Kiangani azali kote ya biso soki tozali na confiance na ye eko memela biso botosi toko sala mabete biso na biso pe toko sala na mabete biso na biso pe toko nyokola baninga te me mingi tozali ko tumisa milimo baninga me to benga mbana papa Simon Kimbangu soki tozali na confiance ya solo eko memela biso bolingo. Na kati na banda ko tozana ba confiance na bana na biso na papa na biso tozana bolingo ba na biso makasi ba mama mingi kutu likolo ba na tobundaka pamba te tozana bolingo na makasi na bana meme ata mwana sali mabe me kozwa kaka para mwana na yo pona nini tozana bolingo wana confiance e bota ka biloko ebele confiance e ko meme la biso mibeko. Pamba te papa Simon Kimbangu Kiangani ye Nzambe tangu abimisi liloba na ke to pesa confiance yazali muto ya botosi azali muto ya bolingo azali muto ya mibeko azali muto ya misala na confiance na tangu na osala misala ekatele ye mama tozani ekateli boye na boye na yebi ke musala wana ezali ya banganga Nzambe vande wate ezali ya nkamba Yelusalemi ezali mungongwa papa mutetindi na confiance na tata Simon Kimbangu na kopesa confiance e mbila biso bonheur na confiance wana soki to bateli makambo nyoso papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso ekokosa biso mikonja likolo botosi bolingo mibeko misala yangwana biso tozali bana oya elaka bana oyo toyebi libota oyo zotambola na tata Nzambe ye moko penza papa Simon Kimbangu Kiangani Molimo Santo akiti avande na biso atiki kiti na bokonzi na kamba Yelusalemi lelo akutami na Congo Brazza na miso bo Nzambe monete awa ifona kelina kene bongisa pamba tata sana posa milimo wana ebika avande na Congo Brazza bana bosala boye bana bozongisa boye bana bosala boye
Ya solo ngai na yo tokutami na kati na mikili oyo. Ezali azarte. Magetu mingi bayana bango babosa na bango kuma papa Simon Kimbangu. Mengai na yo tozo kolanda likambo ya tata Simon Kimbangu. Tozo sala effort, to sala musala yango. Esengi to sala ngona ndenge ya busolo. Totosa. To sala musala yangani. Kiangani, musala yangani. Eza musala ya bisote, eza musala ya papa pasteur, reverend pasteur te bantome sote, eza musala ya papa reverend pasteur, papa désiré ou ya papa secrétaire, ya papa diacre responsable te ezali évangéliste pardon, ezali musala yangani. Papa soko atiaka boye, ezali pona kotia ordre, ndena wuti koloba likambo nyoso tu même na bandako, tozalaka na ordre. Yango papa kosala kaboye, po ete musala na ye ekende liboso. Kasi, soki tozangi botosi, tozangi confiance pa ya tata Nzambe, eloko nne komemela biso. Ezali kufa. Yangwana natangi na mukanda ya Amos. Kuna na mukanda ya Amos na chapitre 3, verset 2 kaka balobi. Lingala eza très clair. Nakati ya mabota nyonso ya mokili mobimba. Ngai naponaki kaka bino. Yango wana nakofuti sabino niongo. Ya masumu nyonso oyo bosalaki. Ya solo to yebete ndenge banzembo lobaka zalana niongo na muto mokili. Miko zala niongo ya tata Nzambe te. Niongo ya tata Nzambe zala faso ebele. Eza pasi okofuta yango ndenge nini. Toye bilobite nini iyak. Yo zana mukumba na yo. Na tata songolo opesa kayembo tete. Na mama songolo opesa kayembo tete. Nzamba te ibiso bolingo. Lelo yo soko olali okangi miso keli belo la mukite. Eza nyongo te pa tata Nzambe. Eza li nyongo. Okofuta yango ndenge nini. Ezi kwa zana ta onzonga suna mukili. Oyako senga bolimbi sipa mama ono pa tata na pona ndoko peso mbo tete. Ndenge bate oya niveau likolo bakolobaka likambo ya tata Nzambe bakosala kango librement volontairement pe bakanga moto na makasi te mais kiti biso tozola na papa Simon Kimbangu kyangani to sala makambo oya lingi pote to bika pamba te tango tokozwa ka baptême tokozala kaka biso moko tokondimaka libosa tata Simon Kimbangu. Kena tiki maso ya mokili. Nalandi tata Simon Kimbangu kolo Yesu na tata nalandi tata Nzambe kolo Yesu na tata Molimo Santo. Pwete na bika. Tango pete kukufa katoko tika ka mokili oyo. Atana zalaki na pili. Atana zalaki na mbalo na bandoko linga koleka. Atana zalaki na mwano na ndoko linga koleka. Nako kende ngayi moko. E jijimape eko zale ya ngayi moko. Yangwana batata na ba mama to sala likambo ya tata Simon Kimbangu kyangani ndenge azali kotindi la biso soki mutu ba pese yo confiance elingo la kisete musala wana ko sala ngo kitoko meme na ba compagnie to komona ka pona sili sanangai soko zala ka mutu moko zala ka exemplaire patron pa ko zala ke lobi na ko yate fongola yango yo comme ça yo fongola obungsa tututu. O sala bo kontrole ba travaye paske nga na kozala te. E lakise ke mou konzi apesi yo confiance. Azali sir na yo. E yo mou tupo azali sir na yo. Sala mou sala yangani ndenge ba pese li yo. Ko bebi sa te. Mou sala oyo ezali na li futi nango. Ba oyo ba mwona ka pasi ba landaka papa Simon Kimbangu. Ba nyoko maka. Oto benga ka ba kole lelo ba koma ndakisa. Ya lingomba. Ba zalaka na confiance ya papa Simon Kimbangu. Bakangiye papa Simon Kimbangu ke musika na Lubumbashi bango batikali me balembana ka likambo yote to evre yote biso lelo to ye awa to komo le kalibo sobeto sokote grâce na bango pa baby sakate bazaka na confiance ya papa Simon Kimbangu ya liputa lelo epe epesa milinga na yo musala yanga ne to bongisa nyoso papa sali ko tinda to sala yango pamba te mapamboli. Et mes ma bénédiction na libota ya génération na génération ndenge mukanda exode lobby mais malédiction et mes ma kamabe yona mukiloza le susu teme libota oyo tikito fruyo tikina mukili etikali ko nyo kwa ma
Pona nini yon to baby saki isi otambula. Me soko so salamalamu. Ye baka ngoke, maulabo lamu na yope kutikala na simana yo. Eko kola, eko lona, eko bota mbuma kitoko. Lele oto kumona kango ngana zala kafiri nango, nako loba yango. Tango biso yabe kimakuto na kibana mike. Lele oto zali fruit ya baboti. Ngana lekili boso na soko teya na zala kafiri na yango. Fruit ya baboti. Pamba te bako kenenda kwa nzambe, bako mimabiso maritu na makaso boi. Ozo kende sans volonté, ozo kende karapo, soki na kete na kozwa punition. Me fruit yango yango zoko monana. Ezoko na nepeti na bakoko. Yangwana, tozo alikambo atata simo kimba ukiangani. Tozo ango serie. Tango tozo alaki, ese komi deja. Oyo to salaki soki makamandenge na ndenge ese leki. Tota la mema tamu kilindenge komi. Papa yemo kwa zolo ba. Tokomi na tango ya suka. Tozo aliko mona bilembo. Tokomi na tango ya suka. Alobete, mutu na mutu, ami bundela, mutu na mutu, konso mutu kadinuwa nina. Donge, mutu na mutu, abunda, pwete mkola suka longa. Yasolo, pwona kusukisa, tozo mwona ndeni papa, azaliko pesa biso misala. Tango papa azaliko lobaete, vizyon wana, fwoni zambeka amtaza anango. Mukili mbazo yebate. Me papa simoki mbango alobete, to sala bilanga, to lona, to bokola. Na lutendele, na kunzuru, na mbanza sanda, na mbanza ngungu, na mboka mboka tangaki, toko sala bilanga, pamba te, yangweko lesa mokilimo bimba. Ezali testuelma na isura ya moi, ya noe. Tango tozo mwona ngote, me papa lobike, nzale kuyana mokilimo bimba. Nkamba ne mtoko lesa mokilimo bimba. Me biso tozo liko mwona ngo, ana zana ngana poto na fongoli frigo, ya weza na juna liye, na fongoli armoire na juste mu na balu na lien ngai tozo yo ka kochi awe bimi a meto bango likambo ya nzambe soki nzambe sa lobi to linga te ko salama biso tozali bana ya libota o tata simuke mbango aponi ndeki to lobi na totanguna na Amos seme to bongisa pamba te na mukile mo bimba aponika kangana yo to benga bakimbangisi bato baze bele me aponika kangana yo to benga bakimbangisi. Ezali bilembo ya tchaki biso ndenge mama kutuko samba tozalaki na likolo ayikitsi biso ana mukili poto sale la ye yangwana to sala musale ya tatanzambe poto mukola suka to sepela na pase zo ana mukili soki yo kuta mino na bolingo na mipeko musala pasa ngo komona ngote noe amona ki pasa ngote tango bato bazo jinja kuna na mai no wazalaki na yete pamba ta kina kacha bato na masua na libota na mubimba na bana na ye avandi na ye kale menabo kilone pamba te asaila ki mayo nzambe alobaki na ye tango nzambe na dinse ki mukili wana batu bakufa ki na mai noe abika ki pamba te asala ki na confiance ya tata nzambe biso bazana na confiance papa simoki mbango kiangani pwete mukola suka to biki sa mabota na biso to biki sa bana na biso to biki sa famili na biso na sisi na ngabo ye na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo amen. Je suis un peu plus de temps. Kutu tuwala ni mpoku mniku, kaso tutali na mkwambi. Kadike ya kukimfumu, yengolo, yengkembo, yamvu yamvu, mkumbwa se, yemwana, yemwanda velela. Amen. Na sinu nzengo kama mandeni. Mondi miyela, kutu na ma, ezali kosela yo. Mosala. Batesia o sale la masolo mondi mieba kotuna ma ezali kosela yo mosala oyo batesia. Oh,
bondisa koya ya polo mondi miyeba kotuna ma ezali kozela yo mosala oyo bapesiyo na kombo ya tata mwana pe molimo santo kimbangisi oye to yebi na tina ya misala ya botongi nkamba na tina misala ko tongi botongi nkamba alman toza pe na responsabilité munene obstondi maki ya kotonga nda kuna misala alman do moko na moko acha kango na motemete responsabilité wana azana ngo na kati na ye pamba te soki le londa ko nesili ezali lokumu na biso elaxike tozali bana botosi ndenge batei biso na miso ya nzambe na biso topesie eloko ya sengaki tata pe mama semie likambo wana tosala ngo volontairement moto na moto ebaka aza na responsabilité na ndako Allemagne libanga na yo moko soki na kati na banzi nzapa kobosana yo te na tina kaka na misala toyoki ndenge papa azobelela na mboka Brazzaville tozo ango ka teke ezali bata Brazzaville to bamboka msozo tinda biso pe toza concerné tozo ka Chine bazo tinda Maroc bazo tinda Canada bazo tinda biso pe toza l'effort to participer ezaka pour on peut sa combo de mais to tia maboko na misala wana wana pe eza responsabilité na biso ya kunzolo na ratelki ya Brazzaville to yoki bat bazo ko pesa biloko ebele bele e ko sale sengo e pa yoko keli et mutu na mutu pena libota na ye ekosele sengo mingi sokotie ata banu na ndako ba peke antuka ba mama bino pe boti na ba papa bino boti na pe mbongo donc ezali vraiment très très nécessaire na misala wana eza misala na biso to komi na tango asiko pa balo baki ete bo pese confiance nzambe apesi biso grâce neto kina matea lelo eza ka mukola bo santu eza mukolo yo mayelo abo nzambe zanga kabiso yango nde mukolo to charge akango ba pasi na biso physique to spirituel eza wa mukolo yo nzama pesa abso grâce na mukolo oyo ata tobunga kandeke nini mukolo tozwa kabo yebi nde mukolo ya kitoko mukolo ya bosantu yango lelo nzama pesa abso grâce tomona ni biso nyonso lelo na ndako na ye tokosenga bongo ndenge balobi ete oyo bacheli boso nde bino bokotosa tosengi papa na biso telema lingomba okwe kopesa yo mbote na kosenga na mbuta oleka liboso poza malo papa Simo Kimbangu Kyangani oye oye na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo tokobanda kosenga merci epai mon papa Simo Kimbangu Kyangani papa azali nzambe yango wana tozala na sengo so todi papa Simo Kimbangu Kyangani mwanda velela ezali mpenza bongo nzambe soka sepe tozwima mapamboli tosala fort na mke ozwi to sala pote to zwa ka zero te so to zwi zero te nzamba se pedi to zwi mapambole to za pena de kate le mususu papa sa na Brazzaville to kende na Brazzaville na papa pasteur mi sa le jamakas kunzulu za territoire mo na ebte so to e sa na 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 monen na ndenge ni na ibi kutu bakta boni na ibi te babe za li monene bakta de bele chiko papa le bite nga vana kende il faut mi sa le bana ekipe se mi sa le se bana ki radio télévision ki mangi se papa ba alubi ka vana kende il faut batbayo ko mongongo mongongo na ngai yangona to basangi biso renfort ndengi papa secrétaire lobi to wela mapamboli ozima ozi 50 ozi 100 otindi komo ne tanga me yokani e ko sai sengo po sai tranche spéciale bazo pesa so komo tanga yo pesa bye bye o bat batindi
avant baptême sa papa baptême je bambo tani sur baptême sa papa ba comme kotanga kombo un tel boto parents boetindi ya solo pona kosuki sa ndina labaki dikambo oyo mama shi dikote ya biso toza la banjete oyo jali pembeni ya mai kakakate ata moya ndenge nini yango musisa principal les jeunes sika oyo zo ko ben ko ko so mai yango za nécessaire pona biso ni sto ebate mundimi abundi sama nzamba yaki pa ya bata ba peto ata pona biso bata masumu yango na ata passe jali ata kotuki sa mezali we jali bref o nzamba za kotsabiso tango sana bolingo bino sote loko moko en tout cas nzambe akosimba bino kotika bino te na repesse exemple moko papa selo jacoli papa evangeliste avaki temo ali nzanga na kishasa tokende ki visite muta yako nuka mama na biso moko akotina le pango apeshi bonjour ko tout te wu alekani akotina le pango ko beta porta ndako bio neko luka mama songolo mi mama songolo chika na libanda mama songolo aye akutiye o naso luka ya bi me yo lekinga pa na ki na porta na entre o lekinga na mopanji na bonjour ko to pesinga ya ngote shiko so kande ye pa na ngai est ce que lika mosali ezali ya malamu to ya mabe o ezali ya mabe mo ezali facile na balanga ni soto ko pesa bonjour o ke na portugais bon dia ok na français bonjour ok kakutu allo hi bablo kote facile soko pesa ta ha ya pamba pesi ata lo boko pesi te kaso to komo pesa na kyo to ko pa bat bazali wa mo za mondim eza ki tokote eza basini ya ki tokote ko pesa na mbote ya ngwe la sakabo moko bonde ko bolingo ya ngwana batata ba mama confiance nzamba pesa pesa confiance ya ngwana tanga pesa confiance a pesa pesa mission confiance sera mutuelle osera le kamono makasi ya pasi mutaye ba onte mojana petit nomo ko na jana petit na confiance o pesa le kambwana bona no ebite ya ko bomba yango akosale yango nyo so kutinda ya akosale la ndenge za lili ya ngwana ba tata mama soko na biso zona na confiance ya lite eloko mote enzambe akosambisa biso na likambwana toza na sengo nzamba zo pesa so misala tanto kendeke papa to lobaki papa to senga pa na papa modio mosanto soki na bolingo to kokate na mibeko to kokate bongo misala misusu to sala pete papa seki to ye pa na papa to lingi to sale la yo to lingi pesa biso misala to kosala ya wana batata mama tango to jali nango ate ya muke Zéronde, et ça dit impossible, et ça dit qu'il est côté. Donc, tous en affaire, et tous en ensemble, en abissant. Il y a un grand ensemble, bon, je suis en train de me faire un combat, et je suis en train de me faire un Monsanto. Amen.